C'est l'ami Internet. Bonjour, votre humble servante est Rasta Brian. Son avis, votre émission que vous préférez beaucoup, nos abonnés de Fer Rouge TV, je vous aime beaucoup, tellement fort. Et les amis qui ont derrière Fer Rouge TV, je préférais que beaucoup dans Fer Rouge TV, abonnez-vous massivement et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification. Il y a des bandes salaboué, nouvelles news sont ils ont compté sur Fer Rouge TV. Maman a son avis, le woman a Katia Liboulou. Mais ensemble, on va découvrir. Je salue Maître Izzy Magola, Maître Izzy Magola, champion Izzy Fox. Champion Izzy Fox, je vous salue. Nièce Makiadi, Yataba ou Papa na Jonathan. Babili Banga, nous avons un antenne à Fer Rouge TV. Guichamola Mokonzi, Yayo Yango, Nazongi tout droit, Nazongi normal. Pour nous appeler ça Guichamola Mokonzi, beauté, mon vieux que j'aime beaucoup, hein. Guichamola Mokonzi, je vous salue tellement fort, Rachel Mofuta, à ma soeur, je t'aime beaucoup. Babili, maman, Bana Mindele. Tant on se voit que la patronne, il faut tellement fixe. La patronne est Nathalie Loco, une soeur qui me fait sourire à tout le temps. Son asa, moi, stress, mon robot, et ton nom solana, Nathalie Loco, on a dit que non, ça, ben, somnui. Oui, loi, pasteur de l'Inde, la salle est somnue à 6 mois. Il y a celle, ça, ben, somnui, son asolina, vraiment, ensemble, on va découvrir place, oh, bon, on a la télé, mi boli, boulot. N'y a so, boy. Boy, bien, les amis, les a débit à sauce. Webi direction à Sosa. Biso nyonso, oh nyonso za vraiment na kin. Kinwa ya solo oza libanda oza na kati ya kin. To webi ke a Sosa eza direction moko vraiment. Oye katana tene ti shaba. Aya ayo katana na bumbu na ba souvenir. Asuka na bumbu. Direction ya Gambela. Asuka na bumbu. Na veni Masengi si je me trompe pas. Direction ya Birmanie. Asuka na bumbu na aveni manifeste direction ya mata asuka na tatamina les lots on est découvrir direction ya sosa asosa o ikinda sango asosa o izaka oketi bayaka okeyi emema biso ti wileri tout la mais na ba direction sosa nango ba debi nango pe ba fan nango eza bien son na bina la sabino ba direction o nyo so tomo na mona ba wana bo mona ke ba fan nango nyo so eza bien ba debi nango pe eza bien mais à ma grande surprise na leli na yo ki mawa e salinga mawa makasi érosion o yo na te po na na kati vraiment érosion eza vraiment érosion malgré tout na ebite bo mona paysage bo mona ndeti banda ko eza to ba matiti ba nzete mais na za na kati érosion. Érosion de eza de bi à direction na biso ya asosa. Vraiment. Pour ni bosa biso boyeko. De bi à direction na biso asosa yango bomuna awa. Direction na biso ya asosa. De bi nango eza érosion. Bakondi bota la sosa ko. Direction mon mounene. Direction mon isala abatou bien. Oye me marabiso to kenda ka bipai na bipai lelo to kitaki to yeba e bandela wapi. Aso se bandela wapi. Aso se banda na komini ya Selemba. Precisement place on a telemi awa. Nda so se banda awa. Me komo na so sa nyoso boye. E katana. E komo na oli bulu. Me tanto kiti sur le terrain. To moni tonton mo kwa za awa. Ou atika na place. Ou malgré la so sa ye abandonne. Mais ye azaka awa a soutenu rango kaka alongola ka moi ba matiti na ye awa na place oyo a longola bazilo ezaka kitondi donc pour toujours se référer à asosa donc ye pour ça na ezaka ka asosa ezala kaka espoir na ezaka lobby ba kondi bozala boko za na mtema wana ya obongisa biso asosa tant mususu boko sala e bien na mtema il y a bon ça ça un jour donc il y a une côté quand on te comme azamba moko et comme le moment où il abandonné parce que c'est déjà abandonné parce que c'est déjà abandonné donc on s'est pas là qui mine ensemble tout découvrir mutu avant dans awa na suka ya sosa na suka direction ya sosa place ya sosa bandela ou batnyos batika ba abandonna mais il y a ça toujours wana ensemble na ngi qui tout découvrir. Oui, je suis là avec le tonton Aki, à ce qui parana à Sosa.
asosa biso toyebi biso nyonso tonton na biso oyo aboya bongo ko abandonner debi place nini asosa na biso oyo ebanda vraiment na motema na ye ya boboto nyonso aboyi atika ngo ekoma matiti donc ye azosoigne toujours malgré tout oza na kati ya libulu eza kati ya érosion mais ye azosoutenir toujours libulu oyo ezala toujours asosa kaka mpo na espoir ke un jour bakonzi bakozonga baluka vraiment babongisi na biso debi ya sosa na biso ezalaka ke motuka pene euti banda na bayaka eyei okisokisa motu ti awa motuka pene euti banda willeri eye mpenza eye okisokisa motu pene ati ababeli pene aselemba we nzela bumbu eye pene esokisi motu ti awa wana nde vraiment eza besoin na ye to ensemble to découvrir ye bonjour tonton boni santé nazaki mia kombo nani bon kombo na ngai ya mboka ezali zinga lomani opai na biso yango wana kuna likolo omona awa ça fait 50 ans bande érosion esalama ezaka nde toza boye toza likolo po ezalaki kuna bamituka ezalaki na eglize moko ya monene banda kovanda babanda obenga ngomba baluba eglize wana ezalaki ya baluba mituka ebandaki kobalukia ezobaluka alors tango ba érosion ndenge eyaki ya suite ya bakuya bamvula ebebisaki déjà nzela ebebisaki nzela moye bato baleka liso eza te nzela ekomaki moke ekomaki soki ozoleka ozomona oza likolo so batindiki okwe na kati ya libulu oyo ozala mabe bato mosusu mpe bakomaki kovanda kobotola bato bambongo komenase bato kosaba makambo mabe bo ezalaki na bato mosusu na bamoi soki naa na ndako na banda kosunga bango poso babi basali mabe ngai na kobima na kosala interventionbatmosu mpe na bakape ya butu ezalaki na bamwye te neti prenor exemple awa mwana moko aboma papa na ye akunda ye awa olala bodécouvrir ao na nzembo so bokena boyoka bomakambo to nazoba bamisu balela bambongo awa abomi papa na ye pri aye kunda ye nakunda ye oyo ezalaki ngomba bato bazoyebate bacaka te après bodécouvrir ke aboma papa na ye baye kodécouvrir ke abomi papa bakete sami baye kokuta papa se bakola babongisa ye komaki bato mosusu mpe bazoboma bazobwaka na bangwa bato bazolela bakoya pa na biso wana ame bonike vanda tala babiloko tomona tala bamakambo tala bamakambo nasengaki na nzambe abifonami se sacrifie parceke na mai oyo ezowuta boye ezoya kobeta na kati ya lopango na biso po ebuka lopango wana mai mosusu mpe ezowuta bo mosusu mpe ezowuta bo nakuna fona kanalize mai okosenga na nzambe apesinga effort abandi ngombo banda kuna ti ndenge omoni nabengani yango ndenge ezokende ndenge ekomi bo bato kutu bacholanga tala zoba ya motu oyo eloko nini yo ozoluka libulu leta akoki kokunda yango te yo nde kokunda libulu oyo nga mpe nazosala kaka nasetandaki mpe te kende un jour tokokuta na ngai na bino boye mpona kosala emission ya mai eza nguya ya nzambe nde epesi bino pouvoir mpo ya koya kolukanga mpona koya kodécouvrir bamakambo ezali ya sino ata na nzembo nde bino bobi boye asoso tozala na baregle na yango parceke asoso ebandeli awa mai eke kobima ti kota boulevard mai awa debi de la sosa na sa mabele mpona nini oke toza mpe na posa ndenge obi mama mituka soki ezoya kobanduka awa bo esa barotation osala biso babien bongai suite ya insécurité yango na se sacrifiaki mpona asala mosala oyo pokima ekota ntango kotuna so bamama mosu baleka na nzela bakoye biso mai ngavema soko nini moyoka ngavema makambo vema elekela awa landaka na nzela nzembo wana ezali awa tolanda wana nzembo mai ensemble tolingi tosolola parceke nzembo na yo nde yango ekosala kosolola na yo yango ekosala ke nzembo na yo ebeta na nini na biso ezali na documentaire na oyela bino bafotondenge ta ya place ndi ezalaki wi donc biso olingaki todécouvrir obete na biso lisolo sikoyo na minute oyo asosa debi nango ndenge eza boye vraiment mpona yo eloko nini ozosenga eloko nini ozoluka esalama mpona awa po ba effort nyonso ozosalango yo moko ndenge outi oloba awa ba effort ozosalango yo moko mai érosion eza kaka libulu eza kaka qu'est ce qu'il faut faire mpona libulu oyo oyo ozosenga na bakonzi tozosenga na bakonzi ndenge babongisa mpe bakote wana baya mpe kobongisa mpe koto po parceke oyo eza kaka ville moko kaka ezomwa vili eza kaka ville ya kinshasa
biso toza na komini ya Selembao toza na makadami tetia mais batu ya ba komina ba Kasavubu baza bazo bénéficier na ba lumière ba makambutu biso kote toza un peu équilibré parce que talakaka moi soki ba continuer en tout cas ba saler biso loko tola on pense ba lexi makadama ba activité mususu pe ba ndo sa neti ah carrière ka zelo ezalia zelo ezalia na CA na ba toucha ngote batu bazo tonga banda ce que ça déjà ma cadre ma ils ont qu'une bah mitou que ça bim ça basé loi on te conserve il peut bah tu peux et là vraiment maman vraiment n'a pas eu pas bah conseil d'aller en Rwanda. Cet homme il a fait plus de 40 quelques années 50 ans 50 années ça fait 50 ans oh aza awa assez donné qu'on a place oyo oh ils a assosa. Donc les gens qui connaissent Kinshasa bah ils assosa assosa c'est une grande direction. Et le moins de bacon est partagé, c'est partagé dans ma commune belé. Donc, gagne la boue banane à bota malangaï. N'a pas ça n'a pas le banan verti. Banan à bota malanga. Et ça a le lune n'est qu'au découvrir qu'il y a associé à et banane na na commune ya Selembao parce que ça c'est Selembao. Car le lune n'est pas quartier Inga. Quartier Inga. Car la cérémonie le n'est pas. N'a pas qu'à associé à n'est pas le mot baboumou. Giringiri, Kasavubu, Kenekunakuna, dans l'association de l'Ebion Kaboum. Le long de l'écouvrir qui associe Bandela, c'est mort. Vraiment, ils ont passé. Donc, ils passent ma casse. N'habite ce mot qui passe Nemo Nangai. Quelqu'un a beau y quoi abandonner direction et bon au scolé, Tanagus. Bon au gouvernement où ils salent sa Bandela. S'il vous plaît, à bout de la boule, on a bâillé manger. Aso c'est vraiment détruit na debi non or que l'eau nyonso tout ka toi ba souks na ngou o moni son sali comme na vie o ebi souks ya likambwana eza ka bien et puis souks ka nem te bim sa ba mbuma malam so la nel na ba fami ba fami we eza ka ke ba la mbo sa makama mabe o moni wa efsa binoni a kokola bonga salabu kokola bonga salabu li solo ya jomoko azaka muibi na bumbu kombo na ye papi ninja papi ninja wana abota mwana kamoko et puis mwana yu wana pe azana ba azana azana akomi siko mkolo wi akomi safwa ina ye me azaki na batumwa banota mwana bangu mtu na mye moko bandota mwana yi azala bana yi basala mabe so basali mabe po na yebi bango bien je connais la famille so basali mabe omuna na famille mama bango balobi ya ezan ningi na yi papa bango azala abui ya omuni bana yi basi comporte abui bana te kolana noti mama ta yibi yo tata na eza ka muibi muibi munene rekoni na Kongo nyonso. Ya upo bana ne basala mambubu. Siko lelo so kya sosa oyo ibane lango ya ngoyo parce que maman de yeyo. O abotia sosa ti yeke ne bakotwa ni kindahana bino bole kakawana. Siko boli pe ka so ibukani tuna balo baki ya. En ninge na ngo. Ibane lango pe zala no ka erosion. Est-ce que zala vraiment? Est-ce que zala? Mambubu ibini zala pina bomono bomuna te. Elubata lèche. Biloka boye pinza. Mutua se sacrifier pena na niveau o papa pisa mikoku na tuna papa na lingi na lobelo lo mobu o mone nango lobike mwana soki tata na ye azaki muta desordre muibi assassin criminel mwana pa ko zwa pe ka misala wana lokola ngande ko moni ngabu ngala soda na litina na uto si sana ekole logistique na sali cordonnerie industrielle dans la salle bakou moué belle mais le col à papa n'anga zaka musicien et le côté n'anga pe le lo n'anga salle place ou n'anga salle musique n'anga va musicien n'anga l'orchestre n'anga n'a composé ban tembo n'anga déjà bloc et belle mais n'anga va soutenir ti mais bloc on n'anga soke béti soko ezaba n'zemo moko éducatif prenons l'exemple na embil sou n'zemo moko bon moi n'anga face n'anga phénomène parce que je suis appelé serviteur de la vérité. José Zinga, Malo Mami Ngaï. Nabota ma suivi se motote nga zinga. Babe nga nga tu mwa mwa na Kongo dia totila. Totambola to kende si mama tai oya sambo.
Senga bako pesa yo koibate moninga beta bako fongwe. Omoni nasali cha papa na ngazaki musicien. De longa pe na la musique nasali kindoki kisediame. Kindoki kisediame wana. Kindoki kisediame wana zali lokola science moko papa na ngabanda ko sale. Papa saka musicien ngape sukope kindoki kisediame ibaka mononga yo yo. Nasali sediame. Ujana, ujana ngudia nikabaka kibenye a, ngudia nikabaka mama e, eza lokolo mama e, dogi lokolo ya mama na emu wana landi lokolo, saluki ngudia ni, bana banganga bali ya bilolwe, mwasa nako mipende mbike balo, kotilie mbane mipende ya zoba o, sakana na ye. Lolendo. Eh, India. Kimbou. Yo, mina nani, me babi peki sa mwene na komplete. Je vous sacrifice sa ndunga baba ya koka ya vegri. Parce que fwage, nende nan zo babu na minuto. Nase sika batu baku fwa bazai. Papa, ngalo, mami, mote meto na namawa. Iwa yo. Nga mwene. Mama, nesu. Siko yo, merci beaucoup. Merci to découvrir lo mami. Aza un bat talent, hein. Lo mami aza un bat talent pour sa wajeti. Papa, fobo y da abato abouyi. Papa, mama, nanga ouyo. Au van Nanda rien à faire. Vous avez de l'argent, rien à faire avec de l'argent. Soit il y a un bon exemple à commencer à côté, mais toujours il y a des comptes réservés. Au moins, il y a des comptes réservés. On a essayé l'autre côté. Tu peux aider les gens. Et on a son avis dans le bas. Toujours on a son avis dans le haut. Et on a son avis. Donc, pour ça, on a eu. En vie, on a eu le bas. En vie, on a eu les années dans le camo. Yo lingini na likambo. Eh. Eza kalon te pona batu. Eza lang pona ngamo konan. Ngamo konan o na lingi. Ya o na luka kabasala. Pardon ko. To ede ko. Yo sala biye makasi. Hein. E sala biye makasi ko ede le jan. Mouta se sakrifi boye. Plaso yo. E sali nga pas makasi yo mouna. Ya yo dekouvri e bandele aso sa. Na ebite. Tous un bah grand journaliste na Congo na biso mais non bakani sata likambo te ya découverte ça boye nanote non la mona na découverte ça boye salamati alors so to sa ba découverte ça boye au fur et à mesure pour na batwa zoni maolala kuna kati pour na kaka ko sécuriser milimo ya batu tandis que au nom de gens de l'ordre et pris ba konzi na biso bazali s'il vous plaît. S'il vous plaît, les gens vivent dans les sécurités ici. Les gens vivent dans les sécurités ici, s'il vous plaît, vraiment. Bon, il est bisous, aidons-nous, s'il te plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Loba non, papa, loba au bac. Moi, je vraiment que je suis un peu plus de monde. J'espère que je suis un peu plus de monde, mais que ça bien. Tout ça, là. Nenga topandi boyezo kamusa bato, Poeza la ka erosion monene, bato bazo koufa. Estika kole kaneza la kate, le loli de Jose ta chebe for na ye, pe volonté. Tala le lo e komi akosa la bemission. Zambe za lo koumou, sunga mama a, boza solution estiko yo. Bakondiye sangita leli. Bon, moi, je comprends que l'on s'est missionné dans le Nouleman, le musicien. Bon, on a un talent, on a un bel et bel et bel et bel et bel et produire et vraiment. Bosunga. Bosunga, derrière Azawa, Azo Bundape. Donc, mon tour d'Aosa, Azo Bundape. On a un bon cas, il prie, c'est un musicien, c'est un artiste chanteur avec musicien Naye, Nakatiya, groupe Azawa. Bosunga, Bango, Waounde, Sobolinara. Bosunga, Batou, vraiment, na bêtise, tel soussou, place Oyo, vraiment, Botala, Likambo, place Oyo. Eza Asosa, Eza Erosonte, Eza Direction. Maman, s'il vous plaît. Eza Asosa, hein. Moni on a relaxé que bolingo ezali na ngai na sosa combo ya orchestre ezali debi da sosa a sosa ngo ti bato tu bazo kiteza moto to vana lungweni ona na soka bimaka na sosa mvumeza ye so to tali bien bumbu banani ha batambongo bazali mais mvuma ngo makambo zali jamais que bozadesi bozadesi tantuka boko stepela nazongi c'est pas
Mamis Masengo, Mamis Masengo, je vous salue vraiment, je vous salue beaucoup à partir de Kinshasa. C'est une race d'Abraham qui vous aime beaucoup. King Tadi David.